Bonjour, bonsoir la famille de Kelly Joyce. Ça dépend ya heure oyo bokolanda biso na bandako na bino. Vraiment epesi mawa lisusu komona tobungisi ndeko na biso comédienne na kombo ya Tania Zolo. Vraiment mpona bato bazotuna soki Tania azali nani. Vraiment totieli bino image na ye botala vraiment mpo boyeba Tania azali nani. Ndeko na biso Tania bandaki kosala théâtre kala vraiment ba série wana reniaki epai ya Major Zolozolo. Totieli bino image, bozomona ndeko na biso Tania ye wana alati elamba ya jaune. Vraiment so botali bateatre kala vraiment ya Major Zolozolo, bokomona ke ndeko na biso Tania abandaki kosala vraiment mingi, abandaki kosala bateatre mingi kuna. Teatre moko vraiment oyo ebimisaki, aregnaki makasi na teatre wana, ezalaki teatre na nkombo ya Fashion. Soki obeti yango mpe na YouTube, obeti teatre Fashion ya Major Zolozolo, okomona ke ekobima. Ndeko na biso azalaki kuna, abandaki kojoue vraiment mingi kitoko mpe makasi. Vraiment bozomona ndeko na biso ye wana. Eloko nini ebombi ye? Bandeko na ngai mosusu bazotuna eloko nini ebomi ye. Nde bozomona azalaki na zemi, zemi mpe kokisa ye 9 mois. Kaka ndenge ezalaka ke mwasi nyonso alingaka so akomi na zemi akende kobota, vraiment mwana amona mwana oyo aboti, vraiment esalaka esengo. Vraiment mama omemi zemi na yo 9 mois, nde biso mwa bamama toyebi ndenge esalaka vraiment na mpasi oza nango. Zemi ebandi banda moke ti ekomi na 9 mois, ozolinga vraiment omona eloko oyo okobimisa, mwana oyo okobimisa, oyo anyokoli pendant 9 mois. Mais ndeko na biso Tania, donc Nzambe azwi kaka mokano na Nzambe, akokisi oyo ye moko Nzambe alingaki kosala. Azalaki na zemi, akendaki kobota nde akufi, mais atiki mwana. Mwana akufi te, mama nde moto akufi. Atiki mwana vraiment bebe kitoko, bebe kitoko makasi vraiment. Donc eza kaka mokano ya Nzambe. Tosala nini? Tokumisaka Nzambe na nyonso oyo ekomi. Vraiment toza lisusu na eloko ya kosala te. Sango ya mawa vraiment, touti kobungisa ndeko na biso Melodie. Après Melodie, kala mingi te toyei kobungisa lisusu ndeko na biso Tania. Donc tozoyeba te eloko nini ezosalama. Bacomédien bakomba okufa kaka boye, tokufeli oyo, tokufeli oyo, tokufeli oyo, tokufeli oyo. Vraiment conseil mpe topesa bandeko na biso bacomédien na bacomédienne, vraiment bozala mayele. Bandeko na ngai, bozala mayele vraiment. Eloko ezoboma bino mpe mosusu, bolingi kaka bilandalanda, oyo asala boye, ngai nasala boye, oyo nini boye. Bandeko mosusu balobi oyo ndeko na biso Melodie akufi na sida. Donc toyebi te eloko nini esali bongo. Motu nyonso abelaka, akondaka. Motu soki obeli, okonda. Me bato mosusu balobi ke kokonda oyo akondi eza normal te, ezaki akufi na sida. Bandeko, soki moto akufi, makambo ebimaka ebele, mais nanu toyebi te soki eloko nini oyo ebomi ndeko na biso Melodie. Me ndeko na biso Tania akufi, azalaki na zemi, zemi akendaki kobota, donc aboti na ye mpe bien ndenge ezalaka kaka, mwana atikali, me mama akufi. Yango bozomona ke totie baimage mpona kolakisa bino ndeko na bino Tania azali nani, mpo bato ebele bazoyeba te. Tellement toyebi ke mutu bafoto ya kala na bafoto ya sika ezalaka différent, donc bato baotya bafoto ya sika, me bato baoyeba te Tania yango nani, asalaka théâtre wapi, auta wapi, aza nani. Donc yango totieli bino image, boyeba ndeko na biso Tania ye wana. Abandaki kosala théâtre vraiment mingi oyo ebimaki vraiment basérie wana na Major Zolozolo, oyo tobandaki kotala na ba tobandaki kotala na ba botala quand même, boyeba Tania azali nani. Vraiment comédien na biso, mwasi kitoko, me Nzambe azwi kaka molimo na ye. Tosala nini? Tokumisi kaka Nzambe na oyo nyonso asali. Atikeli biso vraiment bebe kitoko. Nzambe apambola bebe wana ti akokola vraiment.